Now, if you are going to dominate financially, bongo soki esengeli odomine na the finance first thing eloko ya liboso is trust. ezali ozala crédible. You must show God that he can trust you. Esengeli olakisa na nzambe eke akoki kotiela yo motema. Amen. Tithing is showing God that you can be trusted. Kofuta dîme na yo elakisi nde pa nzambe eke okoki kozala crédible. God, Nzambe if you give me money, soki opesi ye mbongo give me money, I am trusted. wana naza I am crédible. trustworthy. Wana naza crédible. I will build your kingdom. Wana nde nakotonga temple na yo. The reason why people are not getting, they're not trustworthy. Raison oyo bato bazozwa te eza mpo baza crédible te. They're not trustworthy. Baza crédible te. So that person, Bongo moto aboye promotion comes with trust promotion eutaka na crédibilité. on earth Awa na se and spiritually. même na ndenge ya molimo. Fight to be trusted. Bunda mpo ozala crédible. If you can't be trusted, Soki oza crédible te it's hard to be promoted. okozwa promotion te. It's very difficult to be promoted. Eza difficile mpo ozwa promotion. Spiritually Na ndenge ya molimo and physically. mpe na physiquement. Hey, papa tikitala mondima yaka na église, Vous atiki savez, Bible ya na Les téléphone. fidèles viennent à l'église, ils abandonnent la Bible, ils amènent les téléphones. Atiki Bible ya nani? La Bible est à la maison, les téléphones avec lui. Abosani Bible ya nani? Il oublie la Bible, il vient avec Tala quoi? voisin tuna Bible na eza. Voisin, Bible na eza wapi? Après aye na Bible te, soki pasteur a fongoli Bible te, alobi pasteur ebi côté ate a fongoli Bible. Lui Ye oublie ayaki sa na Bible. téléphone. Mais le pasteur, s'il n'ouvre pas sa Bible, on les juge. Mais vous, vous n'avez amené que votre téléphone. Maturité eza wapi? Erka ke sili pan Et quand l'argent se termine, azongi normal. vous redevenez normal. Osomona mutazui musala koma kofinga batu nyonso. Avez-vous déjà vu quelqu'un trouver de l'emploi et insulter tout le monde? Bolongwa kuna. Ah, laissez-moi Ngape tranquille. na za mutu bobana Foutez-moi osaka la nanga paix. kala. Vous Lelo vous moquez bosonga de moi lisusu avant. bomona. Aujourd'hui, revenez encore. Oh, nini ezosala ebongo Qu'est-ce qui lelo? le pousse? Oh, azwaki musala. Oh, il a trouvé un emploi. Bafute $200. On le paye $200. Akomi komake respect ya mutu Et nyonso. voilà, il n'a plus de respect pour Nini personne. ezotinda ebongo? Qu'est-ce qui le pousse? De l'argent. Can you be trusted? Est-ce que vous pouvez être crédible? Okoko zala mutu batiela motema. Est-ce que crédible? Crédible. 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 Mutu ya crédible. Quelqu'un de Soka crédible. zui $1000 rongoli dim, c'est Quand il kaza gagne crédible. $1000, il enlève sa dîme. C'est ça sa Soka liye crédibilité. dim aza crédible te. Quand il mange sa dîme, il n'est pas crédible. Pas crédible te. Pas Liboso du tout. nzambo zui zero, aza crédible. Devant Dieu, vous avez zéro. Now, if you are going to dominate financially, Bongo soki esengeli odomine na the finance. first thing Eloko ya liboso is trust. ezali ozala crédible. You must show God that he can trust you. Esengeli olakisa na nzambe eke akoki kotiela yo motema. Amen. Tithing is showing God that you can be trusted. Kofuta dîme na yo elakisi nde pa nzambe eke okoki kozala crédible. God, Nzambe, if you give me money, soki opesi ye mbongo, give me money, I am trusted. wana naza I am crédible. trustworthy. Wana naza crédible. I will build your kingdom. Wana nde nakotonga temple na yo. The reason why people are not getting, they're not trustworthy. Raison oyo bato bazozwa te eza mpo baza crédible te. They're not trustworthy. Baza crédible te. I had a guy I was sending him, I said, go put Karibira. Go put Karibira in the car. Na mutu mosusu natindi ye kende otielanga carburant na mutuka. I give him $20. Napesi ye $20, He put $10. atie $10. And I got to know Mpe nayebaki he can't be trusted. aza crédible te. So that person, Bongo mutu aboye promotion comes with trust promotion eutaka na crédibilité. on earth Awa na se and spiritually. même na ndenge ya molimo. Fight to be trusted. Bunda mpo ozala crédible. If you can't be trusted, Soki oza crédible te it's hard to be promoted. okozwa promotion te. It's very difficult to be promoted. Eza difficile mpo ozwa promotion. Spiritually Na ndenge ya molimo and physically. mpe na physiquement. Wherever you work, Bisika nyonso ozosala if you can't be trusted, soki okoki kozala you crédible can te never be promoted. okozwa mpe promotion te. Waka fire 12. It is the issue of trust. Eza likambo nde ya crédibilité. When God sees you are not ready,
Soki nzamba moni okomina nous prêter, he can't give you something to kill you. akoki te apeso eloko lobi eboma yo. I told God, I always tell God, Na pesi nzambe merci pe I toujours. always tell God, Na yebisaka nzambe toujours. kopesa nga mbongo te oyo yebi ke kolongola nga na nzela na. Ne me donne pas autant d'argent que tu saches qu'il puisse détruire ma Pesa foi. nga oyo kokani na kondima na ngai. Donne-moi l'équivalent Eza na de ma bato awa foi. kondima na ye eza ya $10. Nde Il y a kondima des na gens yo. dont la foi Soki s'arrête à kaka ozwi $10. $100 liboma. S'il gagne $100, ce sera la folie. Mutu ayebi eza nzambe. Celui qui te maîtrise, c'est Même yo Dieu. miyebi te. Même toi, tu ne te connais Mutu pas assez. ayebaka mwana eza moboti na ye. Celui qui connaît l'enfant, c'est son père. Nzambe azali moboti na yo. Dieu est notre parent. Ayebi yo très bien. Il te connaît mieux que toi-même. Mutu mosusu aza na kati ya libala aza na ye bien. Quelqu'un d'autre peut être bien dans son foyer, Mais jour papa wana simbi mbongo. mais le jour que l'homme touche à l'argent, Mwasi akomi kolela. la femme se met à pleurer. Mama mituni. Elle se demande, Eto papa azalaki na mbongo te. quand il n'avait Aza rien, ayaka na ndako 18. il revenait à l'heure. Lelo nzambe asali ngolo. Aujourd'hui, Dieu a fait grâce. Akomi kokotisa $5,000. Il commence à gagner $5,000. Nasangi kimia. Je n'ai plus de paix. Mama zolela. Maman pleure. Nzambe longola ta mbongo. Seigneur, retire cet Tozonga ndenge argent tozalaki. pour reprendre notre vie d'avant. Oyoka bango te. Vous n'avez jamais vu ça? Oyoka bango te. Jamais rencontré? Yo mama ozoloba pasteur sambela mobala zo mbongo. Vous, maman, demandez compris Mais pour oyebi votre pona mari. nini nzamba tikende Mais ngaza. savez-vous pourquoi Dieu les maintient Ayebi encore? ke mobali jura kozwa mbongo na na Il qualité. sait que votre mari n'est Yo pas encore kokoma assez mama mature. kolela. Vous vous mettrez à pleurer. Amen eza wapi? Amen. Est-ce que makambo na zolo beza solo te? Est-ce que c'est vrai cela? Nzambe pesa. Dieu, donne-nous. Est-ce que vous avez la maîtrise spirituelle? Est-ce que vous avez la maîtrise Vous avez la spirituelle? fondation. Est-ce que vous avez la fondation? Hey, papa tikitala. Mondima yaka na église, hein? Vous Atiki savez, Bible ya na Les téléphone. fidèles viennent à l'église, ils abandonnent la Bible, ils amènent les téléphones. Atiki Bible ya na nini? La Bible est à la maison, les téléphones avec lui. Abosani Bible ya na nini? Il oublie la Bible, il vient avec Tala quoi? voisin tourne Bible na eza. Voisin, Bible na eza wapi? Après aye na Bible te, soki pasteur afongoli Bible te, alobi pasteur ebi côté ate afongoli Bible te. Lui Ye oublie ayaki sa na Bible. téléphone. Mais le pasteur, s'il n'ouvre pas sa Bible, on les juge. Mais vous n'avez amené que votre téléphone. Maturité eza wapi? Où est la maturité? Tala voisin lo bazala na maturité. Demandez à votre voisin d'avoir la maturité. Deutéronome 18, 8 18 elobini. Deutéronome 8, 18. Financial dominion. 18 elobi boye. Kasi boyebaka Boyebaka tango nyonso te tango nyonso te ezali Yawe Nzambe na bino ezali Yawe Nzambe na nani? Nabiso. Hein? Yawe Hein? Nzambe nabiso. Edingwe, Te. kisi, Te. banganga. Te. Siko makambo ya batokenda koluka kisi tozwa mbongo euta wapi? D'où vient qu'on aille chercher des fétiches pour avoir de l'argent? Euta wapi bandeko? D'où vient que c'est là? Soko lingo koma na mbongo kendo lukanganga apesa yo mbongo ya kisi ya mbongo. Si vous voulez Mutu avoir de aza na jipe ya l'argent, kitoko kisi. cherchez un Efo féticheur. tongandaku kisi. même Pona des nini jolis véhicules bozoteka mabota na fétiches, bino na biloko ya construire pamba. fétiche. Pourquoi vendez-vous vos familles pour des choses vaines? Nzamba zali original. Dieu est original. Kisi eza ba Les photocopie. fétiches sont que de Satan copies. aza photocopie. Le diable est une Nzamba copie. pesaka original. Dieu donne Soki l'original. akomisi yo bozwi. S'il vous enrichit, Mutu akobotola yo. personne ne peut vous le retirer. Alobi nini? Amen. Tanga toyoka alobi nini? ezali Yawe Nzambe na bino Ezali Yawe. Kombo na nani? Asalaka nini avance? moto apesaka bino makasi ya kozwa bomengo yango Apesaka baraka, apesaka patience, apesaka bama Claudine makasi loba force. Power. Power. Yamba power ya mbongo lelo. Yabi. Yamba power ya bozwi. Na yabi. Il faut comprendre soko zoluka bozwi esika oken. Il faut comprendre où aller quand on veut s'enrichir. Aha, silisa. ezali ye mutu akozala kokokisa seleka oyo Ye mutu akataki apesaka bino nguya ya kosala nini? Ya bomengo. makasi ya kozwa bomengo yango Makasi ya kozwa bonini? bomengo yango Lelo koyamba makasi ya bomengo wana. Amen. Siko pona nini azali kopesa bomengo Et wana? pourquoi vous donne-t-il cette fortune? Avance. ezali ye moto akozala kokokisa seleka oyo akataki
tango asalaki boyokani na bakoko na bino ndenge azali kokokisa yango lelo oyo. Ezana buyokani nzamba sala na bakoko na biso. Il y a une alliance entre Dieu et nos Bakoko na ancêtres. biso bazali banani ba Abraham. Qui sont nos ancêtres? Abraham Abraham. azali koko église. Abraham, c'est Soki l'ancêtre de oyambi l'Église. Kristo Yesu. Quand vous recevez le Christ Jésus Lokola mokonzi ya vina yo. comme Seigneur et Sauveur, Okomi juif vous spirituel. devenez juif spirituellement. Amen. Yesu aza kati na yo. Jésus est en vous. C'est que Yesu soka kati na yo. C'est que quand Jésus est en Makila na vous, ye komi ya juif. votre sang est juif. Ozali juif ya molimo. Vous devenez spirituellement Nalobi oza juif. juif ya Je molimo. dis que vous êtes juif spirituellement. Nalobi oza juif ya molimo. Vous êtes spirituellement juif. Soko moni ba juif ya nzoto. Quand vous voyez les juifs physiques, Na mokili mokbimba bango nde bazokona. sur la terre, c'est eux qui dominent. Domaine ya diamant, Dans le domaine ya du diamant, or, de domaine l'or, ya politique. des politiques, Bango nde ba contrôle. ils influencent tout. Soko za na diamant zoteka. Si vous vendez du diamant, Esukaka na maboko ya ba juif ça ya va nzoto. finir par atterrir entre les mains de juifs. Lipamboli wana euta Abraham. Cette bénédiction vient d'Abraham. Na kopambola yo. Je te bénirai. Okokoma lipamboli na Tu mokili. seras une bénédiction Muto pour ya la kolakela terre. mabe ye pe na Celui lakela qui te mabe. maudira sera maudit. Soki eza bongo na juif ya Et nzoto. si c'est ainsi pour les juifs physiques, Ya molimo efe leka. et quoi alors pour les juifs spirituels? Nalingi naloba na yo. Amen. Je voudrais vous Yo dire, moto yambi Yesu. pour vous qui avez reçu Lokola Jésus-Christ mokonzi ya vina yo. comme Seigneur et Oza Sauveur, makasi koleka juif ya vous nzoto. êtes plus fort que les juifs physiques. Amen. Oza pri makasi koleka oya Vous nzoto. êtes bien plus fort que les juifs Oya physiques. yo eza ya molimo. Car la vôtre est Mais spirituelle. avant okoma yango efo ndima yango. Mais avant de les devenir, il faut y croire. Omoni Vous voyez, pauvreté ezali mentalité. la pauvreté est une mentalité. Ya mibale ezali démon. Deuxièmement, c'est un démon. Balokaka mutu pauvreté. On ensorcelle quelqu'un de pauvreté. Pauvreté eza ya kindoki. C'est de la sorcellerie. Ya yo wana oyo esilaka te eza ya kolokama. Cette pauvreté chronique où vous êtes, c'est de la Démon sorcellerie. wana efa kenda lelo. Ce démon partira et Oh c'est ateka te aujourd'hui. efa kenda lelo. Il Amen. part aujourd'hui. Wasi beloka malonga te efa kenda lelo. Il faut qu'il vous libère aujourd'hui. Oh babala ye te efa kenda lelo. Lélo, Ekenda mokolo nini. lélo. Eloko ya liboso bandoki basalaka. La première chose que font les sorciers, Soki bazali koatake mutu. quand ils attaquent quelqu'un, Balongolaka finance. ils vous Avant détruisent bapesa yo financièrement. mbasu. Avant de vous Avant rendre bapesa yo malade, malade. avant de vous donner des maladies diverses, Eloko ya liboso batakaka. la première chose à attaquer, Finance. c'est votre finance. Même gouvernement soki elingi rendre mutu faible. Même si le gouvernement voudrait vous affaiblir, Eloko batakaka la liboso. première chose à attaquer, Po atake bafere na ye. attaquer sont ses affaires. Soki aza na mbongo te S'il n'a pas d'argent, akokufa monoko. il va mourir, il va se taire. Ndozomona soko oza na mbongo te. Voyez pourquoi quand vous n'avez pas d'argent, Oza mwana mobali. vous êtes un homme. Baloba kanga monoko yo zoloba ni. On vous dit taisez-vous, qu'allez-vous dire là? C'est que soki bakati yo mbongo. Ça veut dire quand on coupe votre Babomi finance, yo na monoko. on vous rend Eh muet. bato baloba yo po aloba. Eh Que les kanga gens wana parlent et eloko. que vous parliez aussi, taisez-vous. Yo po kangi monoko. Et vous vous taisez, Poza na eloko te. vous reculez. Eza na bato ebele. Il y a beaucoup de Baza gens, pe na eloko ya koloba. ils ont aussi des choses à Baza dire. pe mayele. Ils ont aussi de Mais nana l'intelligence. kosalela mayele ya mobola. Mais qui va exploiter l'intelligence d'un pauvre? Nana koyeba mayele ya mutu aza na eloko Qui te. découvrira l'intelligence d'un démuni? Mutu aza na mbongo. Celui qui a de Ata na moyens. mboka aza champion ya bazoba na mboka. Même au village, il peut être champion de fou. Mais aza na mbongo bakoyoka Mais ye. puisqu'il a de l'argent, on va l'écouter. Amen. Mais na village boyebi oyo azaka champion ya bazoba Mais me bayokaka au ye. village, vous savez que c'est un sot, mais vous l'écoutez quand même. Yo oza na mayele. Eh, zi, Vous, vanda. l'intelligent pauvre, on vous demande de Alingi vous naloba taire. likambo ekosimba te. Eh, yo ozalaka bongo vanda Vos na points se. de vue sont toujours mis au silence. Mokonzi olobi nini? Grand chef, que dites-vous? Mokonzi aleki alobi na ye buzoba bato baseki bayebi ke eza buzoba me bayambi Les yango grands mpo aza- patrons racontent de bêtises et on reçoit à cause de ses moyens. soki nazoteya makambo oyo Quand bazoloba, je prêche, oh, baraka teya repentance. Les gens me Repentance, demandent, Baraka, prêche la repentance. eza domaine na nga te. La repentance, ce n'est pas mon domaine. nasi na repenti nana masumu te. Je me suis déjà repenti moi-même Chaque pasteur que chaque pasteur aza na grâce a sa grâce oyo nzambe apesa ye. que Dieu lui a donnée. mosusu eza repentance. D'autres, c'est dans la repentance. ngai aloba kendo sala bango bami. Moi, il m'a envoyé dans la prospérité pour faire de millionnaires. Amen.
Go make them rich. Va faire de millionnaires, Kendo des buka ba riches. mentalité à pauvreté. Va casser la pauvreté en La eux. kisa bango ndenge ya kofungwa. Apprends-leur comment se développer Et na mentalement. komi na Kinshasa na bandi kopesa ba Quand je suis pasteur ba arrivé à mituka. Kinshasa, j'ai commencé à Oh, le faire. asomi la kisa. J'ai bénissé Oh, les pasteurs avec azana des ngwe véhicules. bele, On dit non. qu'il est vantard. C'est l'enseignement. Non, c'est l'enseignement. Amen. Pasteur peut akoki kozwa jeep akabili pe pasteur muninga Le na. pasteur Sans peut problème. aussi offrir une jeep à son ami pasteur, sans Mpona aucun nini problème. bolingaka koka biloko eza malonga te. Pourquoi voulez-vous que faire des dons de choses qui ne sont pas importantes? Mais yo ozosambela nzambe apesa yo Mais malonga. vous priez pour que Dieu vous bénisse. Mais yo pe nzambe otiaka malonga te. En venant chez Dieu, vous ne donnez que des choses que vous ne voulez plus pour vous. Deutéronome 18 elobi nini? Bokokanisa nzambe na bino po ete ye nde apesaka bino makasi Vous ya koluka. vous souviendrez de votre Papa Dieu. soki balongoli yo makasi ya koluka. Si on vous retire la force de chercher, Okobima ti poko ozwi eloko te. vous sortirez matin jusqu'au soir sans Mosusu rien alobi nazwi apporter. $1000 yo ozozonga sans D'autres chasser. ont $1000 et vous vous rentrez même réduit. Moto apesaka yo makasi ya koluka. Celui qui te donne le moyen de Kombo na ye trouver Yahweh. s'appelle Yahweh. Efo Amen. kanisaka ye ere nyonso. Il faudrait s'en souvenir tout le temps. Soko lingo mata. Si tu veux monter, Efo kanisaka ye ere nyonso. souviens-toi de lui tout le Soko temps. lingi pauvreté sila. Si tu veux casser avec la Efo pauvreté, okanisaka ye. il faudrait penser à Pauvreté lui. ezali ya nzambe te. La pauvreté n'est pas de Dieu. Pauvreté ezali kozala eza christianisme te. La pauvreté n'est pas chrétien. Some people think that poverty is Christian. Bato mususu bakanisaka ke bobolande vie ya bakristo. Nga na koloba pauvreté eza kindoki. La pauvreté c'est de It is la witchcraft. sorcellerie, c'est de la sorcellerie. witchcraft. Eza bondoki. Pray against it. Sambela bundisa yango. Work against it. Bunda egene bundisa yango. Sala musala contre Sala poverty. musala contre yango. Eza na bato vandi awa. Il y a des gens ici présents. Ominimizaka misala. Vous minimisez le travail, Mais olingi pauvreté mais sila. vous voulez casser la pauvreté. Oza lulendo. Vous êtes orgueilleux. Bapesi yo musala oyo eza ya On niveau vous na donne un nga te. travail, il n'est pas de votre niveau. Tout ce qu'on vous propose n'est pas de votre niveau. Nzambe apambolaka misala ya maboko na biso. Dieu bénit le travail de nos Olingi mains. Nzambe apambola yo. Comment veux-tu que Dieu Tika te bénisse? kominimize misala. Arrête de minimiser le travail. Ata Amen. oza gradué. Même si tu es Sala gradué, quelque chose. fais quelque Teka chose. makala. Vends de la Teka braise. ndundu. Vends des légumes. Bakuta yo ozoteka mbinzo. On te trouve vendre des Bakuta yo chenilles. ozoteka makala. On te trouve vendre des braises. Amen. Yes. Kumba taxi. Kumba moto luka Transport de mbongo. taxi, le moto cherche de Tika l'argent. kofanda wana omoni nga naza gradué naza gradué. Arrête de présenter tes diplômes plutôt que de travailler. C'est qui? Qu'est-ce qui se passe? Yo balobi na ye moto ya akoteka makaya bakotonga ndako te. Qui vous dit que qui vend de Yo yebi maman makaya, vous Olive ne peut ateka pas na bâtir? matungulu. Savez-vous que maman Olive a vendu des oignons? Yo koma kingaka te tunanga. Est-ce que vous avez déjà été à Kingakat? Ateka na matungulu. Maman Olive vend des oignons. Ateka na pundu. Elle vend du pondu. Mais yo zomo na pundu ya bato ya si. Mais vous trouvez ça, c'est Baninga une basse bazotongela classe. ngo bandako. D'autres bâtissent avec ça. Nazo Amen. sela ba nominer nga na gouvernement J'attends être utazeka. nommé au gouvernement. Vous Utazeka. vieillirez. Utazeka. Vous vieillirez. Utazeka. Okonuna. Maman azana musala te. Maman n'a pas de Na pesi travail. ya kolambe pa na nga ba Je lui futo propose de $100. venir cuisiner chez moi à $100. Nga na koko za la cuisinière te. Elle me dit elle ne peut pas être Kanga une mbanga na cuisinière. yo kokufa pauvre. Tais-toi, tu vas mourir pauvre. Yo makambe ko utaka na kolambela papa. Savez-vous d'où viennent, combien de choses viendront? avantage na ba pambole ko Les utaka. avantages et bénédictions qui y sont liés. Papa, most people want they don't like poverty, Bato ebele balingaka bobola te, but they don't want to work. mais bayebi pe koluka te. To work. koluka te. Kosala, kosala mosala. You don't want to work. Balingi mosala te. Soki mutapesi yo musala ya 10 000 francs. Si quelqu'un vous Oza propose na un 10 000 travail de francs 10 000 te. francs Sala yango et nani. que vous n'en avez pas, faites-les Ere d'abord. bakokuta yo batuni yo bafuta ko combien 10 000 Le francs. jour où on vous Soko interrogera, passe test wana ya si $1000 vous passez pe ces koya. tests, $1000 viendra. Amen. $1000 pe koya. Amen. Omoni nga na niveau nazali. Vous savez, à mon niveau, Sala ya à moi, $1000. il me faut un travail de $1000. Ya $1000. Nakoyebisa ke église oyo Je veux vous dire que cette église bana na se anzete. a commencé sous un arbre. Ngai protocole, Moi, j'étais nga protocole, pasteur. j'étais aussi pasteur. Na sambeli boy Quand j'ai koto na fini leki de na sili prier, mutu. par derrière, c'est encore moi la sécurité. Après na pesi témoin, Et pesa témoin. après,
je prends les micros et je prends les témoignages. Tiro ndenge na komi. Jusqu'à ce jour. Don't despise work. Qu'on néglige mosala te. There is a lot of work in Kinshasa. Misala ezebele na Kinshasa. But men are so proud. Mais ebele baza kosala te. Proud. Ebele baza lolendo. Ngai nateka. Moi vendre. Bamunanga. Qu'on me voit vendre. Ah, te. Mais Moi, vous préférez non. Osenga. Vous préférez 10 000 demander 10 000 francs que Lukango. que de les chercher. Osenga 1000 francs. Vous voulez demander Mais 1000 misale francs. ko peso 1000 francs zali mais Mais il y a du travail qui puisse vous produire 1000 francs, vous n'en voulez pas. Mais Mais nous minimisons ces travaux-là. Nous voulons le niveau de travail que au bureau. Il faut qu'on me donne un bureau qui ait de climatiseurs. Demandez à ceux qui sont dans des bureaux où ont-ils commencé. Demandez à quiconque quelle est la route pour monter. Il vous dira que ça commence en bas. Mon fils, quand Dieu vous donne la grâce de vendre du foufou, vendez-les calmement. Soyez fidèles dans le foufou. Payez vos dîmes. Dites-lui que je vends du foufou. J'ai mon assiette de foufou. Voici ma dîme de 1000 francs. Priez, papa, que je monte. Amen. If you can't get a job, create one. Soki okokozwa musala te, créez musala na yo. Create a job. Créez musala yo moko. Create something. Créez quelque chose. Hard work. Musala makasi. Prayer. Losambo will release you into financial prosperity. Ekofungola yo na prospérité financière. Amen. Things cannot only be done by prayer. Makambo ekoko sala mapeka na losambo te. No, we pray. Tozo sambela. But find something to do with your hands. Mais lukapelo komoko sala na maboko na yo. Something. Quelque chose. When it comes time for service, come. Tango ekomi ngonga losambo yaka. Pastor na komi koteka nguba. Pasteur, maintenant je vends des arachides. Juste l'arachide. Maman Claire bota ranga moto. Baraka mabonza mabonza. C'est que yo erozala kite mabonze bana kokota te. Erokoti siko okomi kotuna mabonza. Crédibilité za wapi? Église za ya parlement céleste kana lobana yo. Parlement céleste kozala awata na kufi. Ekozalaka. Ndenge la borne ezali mundela kenda. Église parlement eza baraka te. Nga naza formateur. Nazali ko former bino pendant 10 ans. Un jour na kotikela bino. Mais boza préparer. Fongola cellule de maison. Révérend à commune Selenine Zakuna. Ata Seru, ezate melati kola pastorel. Bandeko. Soki nazo fuka manazole la nzambe. Bana oyo tokena na bango wapi. Nzambe kitisa molimo. Nazala na bana oyo bazana esprit onga nazana. Balinga batu. Balinga d'abord kolinga batu mabena biso to lingani te bumoko ezate oyo azobundisa oyo azofunda oyo azo nini yango bozowelela maturité za wapi mutu alingi musala ayebi ke musala oyo lelo ata eza moke lobby parlement céleste lobby ekozala 1 million. Amen. Yo kanisi ba pastor bako uta psiza yo. Yo lelo nazo former ko zala nani. Pasteur na kati ya parlement ngaba ndiminano bayete. Soki bino boza awa nazo préparer bino po botambusa musala oyo kenda liboso. Soko moni nazo benga mutu kamba seru na ndaku eza blague te. Nazo luka do. Nazo luka capacité. Nazo luka do ya nzambe na kati ya mutu wana. Amen, amen. Combien vous en avez serrou nandako? Serrou de maison banaga 3, 2,
kaka osangisaka bango mardi na samedi tombola loboko nanda kutombola bien kobanga te bwaka fa 3 fois. Merci. Dimanche on a kosala contrôle. Tout travail makasi. Amen. Natelemi na bimisi quelques pasteurs na zuba église na pesi kisangani Lubumbashi bakomi kuna omwe basala makambo nga na tindi bango bakomi ko bundisa siko papa oya bimisi bango bakomi ko ya papa kabela biso mbongo biso kuna tozana ba na lobi ekomi ya bongo ngana kabela bido mbongo. OK, comme buzomona buzo salanga faveur kuresili na ba église wana bokenda to kotala soki bokoma place bokenda bakatani te bakatana te bakatana. Why? Pona nini? Why? Pona nini? Otiki micro. Hein? Ezani. Bo changer ba interprète. Azo c'est la courant. Boaka fa 3 fois. Now what am I saying? Eloko nazolo bezani. Ce que je dis c'est quoi? Eloko nazolo bezani. Qu'est-ce que je vais dire? Il faudrait être fort dans le travail. Soki okokoma ko dominer na finance. Si vous voulez dominer financièrement, il faudra chasser la paresse. Arrêtez de vous réveiller le matin. Vous vous lavez et vous commencez à tourner. J'attends que le culte commence et même pas d'offrande là-bas. Vous avez passé la journée à ne rien faire. Vous n'avez même pas évangélisé. Si vous n'avez pas de travail, prenez votre Bible, entrez au marché. Prêchez l'évangile et rentrez fatigué à la maison. Si on vous demande d'où venez-vous, je viens de faire le travail de mon Père Céleste pour qu'il se souvienne de moi et qu'il me donne du travail. Amen. Mais rester à la maison matin jusqu'au soir, c'est de la malédiction. Arrêtez de rester à la maison jusqu'au soir à ne rien faire. Prenez votre Bible, habillez-vous en veste, chaussez-vous, entrez au marché, commencez à servir Dieu. Réveillez votre voisin, dites-lui, réveillez-vous. La mouka. Ah, obetiete. Amen. Betambata soka sirikil. Papa, kobanga yep kipembe wanate. Betembata. Tapotez votre voisin, dites-lui, réveillez-vous. Ato betie malemba kobala yote. Betaye, bete kobala. Réveillez-vous. Azo bete ondira zolinga. Il tapote. Okanisa kobala. Vous pensez qu'il va vous Baka faya trop. Look at your neighbor, say work. Tala voisin yebisa e sala mosala. Work. Sala mosala. Work. Sala mosala. Look at what God has for you. Yoka o nzamba lobi pona. Jeremiah 29 verse 11. What does it say? Jérémie. Totangi na mokanda Jérémie chapitre 29 verset 11. Elobi boye. Pamba te batela bino pe na kopesa bino bolamu oyo bozali koluka. Ngai yawe moto na lobi boye. Amen. Waka fire 3 fois. Fire, fire, fire. I know the plans I have for you. Na yebi ba projet naza nango pona bino. Who is speaking? Nani aza koloba? Daddy. Papa. Nana zoloba? Papa. Nana zoloba? Papa. Oh, okufi munoko nana zoloba? Est-ce que ozondi mama loba wana kenzambe abombeli yo bolamu? Amen. Mais si ko venu ngana moni nazokufa okufa okenda wapi? Est-ce que yo simbi bolamu na mbomo yo? Okokufa te. Amen. Na lobi jamais kufa sako tonge meuble. Amen. Jamais kufa sake okumba mutuka. Amen. Nzamba pambola moto lobi amen ya bien. Amen. Papa ozana ba plan, nzabe pa zana ba plan na ye. Bandoki bazana ba plan pona vina yo, menzamba tininga na loba na mutu moko awa. Ye pa zana ba plan ya kitoko pona yo. Amen. Na yoko sakola mutu moko plan ya nzambe eza odonda. O mata, o fayache, o lia kitoko, o lapa kitoko, o teya évangile, o kumba mutu kakito. Mutambaza wa
makambo wana efondima yango soko ndimi yango te kokomela yo te yo kozala mutu ya kolelalela te kolela na yesu sila nzambe atindinga naloba na yo okodondwa pla ya nzambe mpo na ye ezokoma mopawo nalebi te soki bamipawo baye lelo bapelema baloba ngayo. Yes, I have good plans. Nazana ba projet malamu. I have good plans. Nazana ba projet malamu. Bandoke balongwa kuna. Hey. Ba plana bango contre baraka eza kweya. Eglise wana sila. Menza matolo batika bango baloba. Amen. Mwana na nga wana kosila te. Amen. Nazana plana ya kitoko pona ye. Amen. Mwana nzambe teleba. Ane oyo salela nzambe. Lemo tikala kosalela yete. Amen. Azana ba plana ya kitoko pona vina yo. Amen. Amen. Mutu atali alobi yo ose lokote loba jamais nga yesu avandi na kati na nga. Amen. Naza mwana parlement céleste. Nzamba tindi baraka kosakola pona biso ke azana ba pla ya kitoko pona biso. Yes. Tanga yango na nenga malembe toyoka. Alobi nini? Alobi Totangi. Pamba te ngai Yahweh. Ngai nan Yahweh. Nana soloba. Ngai Yahweh. Connecté pa Yahweh. Alobi nini? Na yebi makambo na kani pona bino. Na yebi makambo na kani pona bino. Est-ce que alobi pona mutu moko? Ayebi makambo zoka na pona bino. Amen. Ndima eloko na zoloba. Ndima eloko na zoloba. Amen. Oko prospérer. Amen. Oko mata. Pauvreté ezolongwa na makila na yo. Pauvreté ezokosa na adresse ya vie na yo. Amen. Po makanisi ya nzambe pona yeza kitoko. Omuna mutazoloba ho nzamba kobeta yo yebisa beta koko na yo. Alanda libota na ti 5e génération beta bango mengaite. Amen. Loba ngaite. Ngaite. Ekozala makambo ya mawate. Ekozala makambo ya mawate. Na yeko sakola mawa na yesila. Na lobi demonyo seso memelo mawa ekenda na conversion. Ekende. Ofanda tongo sa mawa mawezo sila. Amen. Ifundima. Tiko kufanda wana ondiro zana mwana mawa, ondire mawa ebota magepa na yo, mawa ondire za noko na yo. Papa nina atika ngana koma mwana mawa. Na koma mwana mawa eso sila kaka lelo. Amen. Nana linge sila. Nana linge sila. Na sambele sila. Amen. Na prier sila lelo. Amen. Nana lobi na yoke okolela libela. Zamba tinina loba na yoke okolela na yesi. Amen. Mokoloni. Lelo. Avance to yoka lobi ni susu. Ekozala makambo ya mawate. Ekozala makambo ya mawate. C'est la parole de Dieu. Amen. Kasi ya esengo. Ya nini? Ya esengo. Seka total. Seka. Nako sekozo kokate. Seka. Seka. Forso seka. Force yango demain zokenda for yoka. C'est là. Na lobo beta maboko te. Na lobo sala ni. Oseka. Seka total. Oyabi ke mulimu ya mawa ekendaga na koseka. Amen. Ekendaga na nini? Na koseka. Mwana nzambe soko seka gate wana problème, il faut délivrance. Il faut seka. Koseka ezali kisi. Muta sekaga akola gate. Amen. Miyo kaka. Longwa kuna. Seka na yobika na komba Jésus. Amen. Mama, omono zobo ma vie na yo Yoka ozakana kabata. Ba mono ndio ni important. Oyebeza na batata, même na banda kuna ngo baseka kate. Omoni soki na seki ba komona nga pamba. Bonjour. Amen. Papa, milimu ya mawande latio. Oza tata mawa.
Koko sa te wana maozolo ka délivrance. Amen. Siko nazolinga mutu nyonso seka siko total. Yo sala ndiro zo seka kaka sala ha ha ha. Tala tata wana. Tala longi na ye. Akange longi. Oyebi ke na molimu ya koseka zalaga. Amen. Molimu ya koseka zali alobi ba plan nazana ngo pona bino eza esengo. Siko koseka ezali manifestation ya esengo. Eza na mbongo mususu kosimba papa mama. Okobanda koseka tongo ti pourquoi? Na ebite wana okozwa ngo ye nanu te. Ba oba kozwa mbongo wana nanu ba yete. Soki nzambe to sambele muntu demelongwe soki na sambele kosimba mbongo te. Kosimba. Bino bozoka nisaka onction za kaka kobenga na ka demo. Omoni onction eloko tinda ngwe sala yango nde ko sala. Esiko ko tinda nzamba sala yango nda osani. Soko lobi bikisaka malade pauvreté tika akobikisaka malade. Botika liboza bampiakatere. Ba? Bampiakatere, bampiakatere. Mais ceux qui n'ont pas sambe la batwa simba mbongo ba osani. Bakosimba. Binoka koyela nga malade papa nazo bela. Hey, bengana te nazo sambela mutu moko wa simba mbongo. Amen. Beta maboka bien. Alobi exemple ya nini? Ya esengo? Ya mawate kasi ya esengo. Ya esengo yo kama manzambe. Aha. Nakobatela bino. Nakobatela bino. Ata banguna batake nana zobatela yo. Zambe. Ata bandoki bazoki ya nana zobatela yo. Zambe. Mutu moka loba nanga baraka zo ba soda na lobi yo. O ngana zana ngo ba leki. Eza mabe kotia sécurité te, eza mabe te. Mais nga ba soda na zana bango ba mona na miso te baze ebele. Amen. Loba ebele. Ebele. Na yo kiote loba ebele. Ebele. Boka fire 3 fois. Fire. Boka bandoki ba zika. Boka makasi. Alobi nini lisusu? Pe nakopesa bino bolamu oyo bozali koluka. Pesa bino bolamu oyo bozosani bozali koluka. Lokola voyage, lokola mutuka. Aloba kopesa bolamu oyo bozosala nini? Nana azali kopesa. Zambe. Bolamu eza nini? Hein? Ngana koma maloba. Te. Eza repentance. Te. Eza kotika masumu. alobi soki na loye na kopesa bolamu oyo zoluka eza na bolamu yo zoluka nana kopesa edingwe kisi yo za na kisi longola ngo na vi na yo soko lingi bolamu oyo esani amen soko za lokolo moko epa ya nganga lokolo mususu epa ya nzambe omona bolamu oyo te amen nzambe alobi na kopesa bolamu oyo zoluka baraka kangama nanga na kopesa bolamu oyo zoluka nakenda koluka kisi pona nini na kosimba kisi pona nini malgré opesa nga kombo ya kisi o baraka za na biloko za na biloko yo somo nango ezaka koteni omuni makamwana salaka salaka na biloko wina za na biloko kombo nango Jésus Christ amen mukolo idéologie ya tikotak azali Yesu Christ ya Nazareth bayaki na batruma ya somona te atuni yo lingi nini alobi na lingi na mona alobi na ye esalemela yo ndenge ondimi yango na minute wana miso ezalaki ya kokufa efungwami akeina lisiba akuti mutu afandi wana 38 ans atuni olingo zala bien mutu wana lobi naza na mutu te
te ya kotombola nga abwaka nga na mai alobi na change système na mutu naningisaka mai letour oyo mpo na yo nakoningisa mai te na ye makolo na ekoloba na yo yesu azoya makolo akoningisa mai te aye makolo azotuna yo olingo telema olingo sala bien olingo simba mbongo olingo simba voyage olingo simba libala telema lobanga yoyo wakafa 3 fois wakabandoki basika wakabanganda bakoya alobi nalingi nazala bien alobi simba simba mbetu na yo telema zonga na ndako alobeli vie echange naye kolobela motu moko naloba naloba te naye kolobela motu moko na kiti ya lelo vie echange vie echange vie echange vie echange vie echange ya mobali na yo echange mosala na yo echange omata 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 banguna na yo you must understand. Il faut te comprendre that the role of a prophet is not to prophesy but to speak. Is to speak. I can speak in your life and you change. Amen. Jesus spoke in people's lives. He never prophesied. There is no day he prophesied on Peter. Pierre. Ezana batebele na sina sakola mozonga papa sakole langa na sakole lisu papa sakole langa yo lingina okomisanga nakoma koyemba basakoli nayo Pierre basakole ka une fois Yesu azolo banani okomi libanga amen a partir lelo likolo libanga oyo na kotonga église nanga deviens une pierre et je bâtirai mon église sur cette pierre et suki kaka wana. Ça ne s'est pas arrêté là. Une seule prophétie. Et la vie de Pierre a changé. Il y a de 1000 prophéties ici. Et vous voulez rajouter pour que ça devienne 1500. Qui ne s'accomplissent pas. Moi je vais prophétiser. Amen. You must see the realizing of your prophecy. Don't look for prophecy. Ask God to confirm and fulfill that we are saying. Amen. Don't look for people to add on. Prophecy speaks of what to come. But when I speak, that means I'm speaking a miracle in the now. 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 Simbinga na lobi kenda lobo simba mbongo lobi po saini. Osimbi. Amen. Wakafa 3 fois. Philippians chapter 4:19. Totangi mokanda ya ba Philippiens chapitre 4 verset 19. Nzambe na ngai azali na bomengo pe lokumu nyonso. Azana nini? Bomengo. Azana mbongo loba mbongo. Mbongo. Okolo mbongo azana. Nzambe. Apesa nani? Sko ozolela nini? When you come to God, you must be assured that He owns all the money. You came in this world naked, and you leave it naked. Cette maison qui dit être tienne n'est pas tienne.
On te l'a confié. On te l'a donné. Tu n'es que gérant. L'argent dans ta poche en ce moment ne t'appartient pas. On te l'a confié. Tu ne fais que gérer. No one in this world owns anything. Non. Même le pango au place église ezali. Même cette parcelle où nous prions, son propriétaire est mort. Il a laissé à ses enfants. En ce moment, ce n'est plus à lui. Amen. Il a tourné le dos à ça. Et même l'enfant héritier mourra et ça sera hérité par autrui. You don't own anything. Your greatest treasure and riches ba richesse is Jesus. Richesse na yo ya munene penza ezande Yesu kangaye. Amen. Oh mutuka les véhicules ne sont qu'un moyen de transport. Même les vêtements c'est pour se couvrir. You don't own anything. Tu n'es propriétaire de rien. Ozakolo yelo komo côté. You don't have. Ozanelo côté. Onga président Mobutu Zaire lupango nangai lelo aza azate eza lupango nae te oye place azala zoka mwanzambe place azali na minito soki Mobutu azongi akoleba na bino botika lulendo botika di nzambe zongi sata Mobutu asekwa te ya bakinwa oyo po batembe. You don't own anything. Ozakolo ya eloko moko te. Whatever you give to God, nyonso yo pesaka na Nzambe, it goes in your heavenly account. Ekendaka na compte na yo na lola. And in the judgment day, pe na mokolo esambiselo, your seeds will be presented. Pe ekozala présenté. Semence no nyonso liboso na Nzambe. Là tu as bu. Ici tu as donné au feu. Ce qui va au feu brûle. Ce qui ne va pas brûler, ce sont les semences faites à l'église. Tu passeras avec tes semences ce que tu as fait pour Dieu et on prend la couronne, on place sur votre tête. Et on dira serviteur fidèle Mosali Malamu. Amen. So, if you want to prosper, don't sow too much in the flesh. Sow in the spirit. The money you give in church, it goes on your heavenly account. Trust me. Trust me. It goes on your heavenly account. Un jour, j'ai pris une enveloppe. J'ai dit aux gens, prenez cette enveloppe, mettez sous votre oreiller au lit et vous verrez des choses. Dr. Brian, il a pris l'engagement pour $1000. Il a fait 3 jours. Il minimisait les choses. Il s'est dit c'est une habitude. Souvent il les dit. Vous savez les gens qui s'habituent à papa. Lui aussi a fait pareil. Mais après 3 jours, il a dit mais papa avait dit qu'on mette sous l'oreiller. Maman, et puis où est l'enveloppe? Place $1000. Il a pris $1000 et il a mis sous son lit. Il s'en est endormi. Pouf! Son esprit a quitté son corps. Pouf! Et il s'est retrouvé au ciel. Le Seigneur l'a reçu. C'est là qu'il a reçu son appel comme pasteur. Et quand il est arrivé au ciel, toutes les offrandes étaient là posées sur la table. Qui ont des yeux, qui ont des oreilles et qui parlaient. Il a posé la question à Jésus. Comment ça se fait que l'argent me parle et me dit merci pour les avoir donnés à l'église? Jésus a répondu, ici au ciel, vous ferez comme vous faites sur la terre. Ça monte au ciel et ici au ciel, toute chose a une vie. Même l'argent parle
Et écoute, l'argent lui disait merci de m'avoir donné à l'église. Il voit sur l'autre table la Jeep ML qu'il m'avait offert qui s'est ouvert au devant et disait bonjour homme de Dieu. Merci de m'avoir offert à l'église. Voyez pourquoi après m'avoir offert, j'ai demandé à Dieu de t'amener ici pour que je te voie. Il a dit comment ça se fait que ça parle. Toutes tes semences, quand tu les donnes ici au ciel, ça va parler en ton nom. Amen. Jésus a dit à l'arbre, l'arbre a séché. Toi tu diras qu'il a maudit l'arbre. Moi je pensais que maudire un arbre c'est le couper. Mais la parole, comment se fait-il que l'arbre entende la langue? Combien de fois je demande à la pluie de ne pas venir et la pluie obéit. Et si je dis à l'argent de venir dans ta vie, ne viendrait-il pas? La personne qui bloque l'argent, c'est toi. Dans ta têtutesse, tu ne veux pas avoir la foi. Tu es habitué. Nombreux, vous laissez vos prophéties sur place ici. Moi, le jour que ma vie a changé, c'est le jour où j'ai dit à mon père spirituel que vous soyez bon ou mauvais, vos paroles ont de l'effet dans ma vie. Si j'avais observé ses faiblesses pour minimiser ses propos, j'allais perdre ma bénédiction. tozalaki plus de 30 nga mutu na bima na mwasi mususu na mokaza ndekodangaza na Londres azana pasteur mususu aza business woman munene azana Tanzanie nenge tozalaki na generation na biso tolala na église ba o baba ndiko tia mabeka papa kosi papa sali boy basila sila papa molimu na biso azati lelo me bango basani mengana bandaki komona munoko na ye nazoloba oyo eza munoko ya esili soki na lingina yo kanzambe na kendage pa na ye nzamba lobi nini o ya koloba yango nde nzamba lobi soka lobi lelo to seme na kozwa tout na seme na lobi lobali loba moko ponga na yebaki nzambe te na yebaki ye ndala kisanga nzambe wana muzumuna mutu na lakisi nzamba komi ngape nazana nzambe nanga oyamba ye wapi meme na kindoki bapesa ka mwana yo ya yo kindoko zu yango wapi yo kanisi mutakokola mukaboye akomi na nzambe bapesa yete ayi otazeka même Yesu akoma Jésus Christ de Nazareth azaki na posa ya Jean apesa ye nzambe apesa nani nzambe asa Yesu asa na kati ya nzoto ayelo kola nzambe be efo muta confirmer bunzambe wana amen lola na bateme efungwami molima sali nini akiti liboso ya nani ya Jean Baptiste yo za nani amen yo za nani boyebi pona nini ba via basali ya nzambe belezo bazo bunga baza vrai basali ya nzambe bazo bunga po nini bazo reconnaître ba papa na bango te bazo reconnaître na vandi na se 15 sans salaire 15 sans salaire na lingi yango pete mais nazo lata bien nazana ba mituka tunanga ezo uta wapi tuna ezo uta wapi na lola amen vinanga mobimba na yebi via salaire te tilelo docteur na sima semence ya $1000 akomi na lola akuti tous les semences za viva papa soki eza na moto respectaga dimu na ye babengi ye docteur Brian mwana wana oh tika ba petit homme sous balobi tolongo na communauté docteur yo peto kenda docteur lobi na ko kenda wapi esi na se atata oyo na moni mwasi na bali mwasi nazaki musulman lelo na komi na bahamer lelo na komi na hôpital Afrique du Sud Tanzanie partout nazana ba extension
lelo na koloba na yoke soki bazwi ministre na mboko batelemisi awa na docteur Bran na telemi awa différence ezate. Amen. Mutazana ba hôpitaux Tanzanie, Kenya, Uganda, Afrique du Sud atie bajera kuna nyonso. Bajera baza kuna nyonso. À cause ya ko respecter ka dim. Kendo tunaye soki nazokosa. Tunaye. Mais erto kutani azalaki mutu ya kokelela. Natalia na lobi muyo musulman okoma pasteur. Talanga lokola naza munoko ya Nzambe. Vina yeko bonga. Jour kaka amoni signe ya bunzambe na kati nanga akoyi na sabukani atiki nga na mata. Mais na minute aleki nga mbongo ata 100 fois. Nazo biso vérité. Mais grâce ezokuta wapi? Papa. Ngana ko sambele yo sombi ba jet avanga na somba jet. Amen. Mabeza wapi? Amen. Amen. Omoni lelo soki na zwi millionnaire moko. Millionnaire wana ko salisa ba famille ebele bato ebele bongo te. Bongo. Mes problèmes za komikiti ça. Nga soki na zwi téléphone na gangeli docteur akofuka ma place za. Mais oya lelo azika ka $1000 ya pamba. Mama abandi famille nanga ba boy, famille nanga ba boy. Oh. Yo kanisi makambe sale mag automatiquement. Grâce nyonso eza na place uta. Chaque fin de mois, okomona tana keite ayena dimu na ye papa dimu yangoyo loba maloba. Et chaque fois nazoloba kenda liboso. O mata koleka ndenge na mata. Tala mbongo ndenge zokota. Ya koki koloba ngote. Menga na kolobela na koloba. Omoni soko zo mata yo miye bagate. Hein? Est-ce que na ba hôpitaux ya Congo eza na hôpitaux oyebani lokola santé sans richesse? Hein? Tout le vérité eza. Lela comme une chaîne télévision. Parce que o bazalaki na génération ne ba pasteur o ba bima baleki na nini? O ya tikala zomikiti. Ba o ba rebela, ba bima, ba lingala nda bango ya boy, ya tikali, alobinga na tikali na source. Na tikali na na source. Baleki ni. Mutozo rebele po komi na vélo. Na komi makasi baraka longwa kuna mwende na komi na revelo. Même ato komi na lopango. Même ato komi na mutuka. Il faut yeba grâce. Amen. Place aux huit grâce. Amen. Yeba place aux huit grâce. Amen. Basakana na grâce ya Nzambe te. Soko lingo kenda musika ko sakana esiko zwa roboko. Mutu azwa loboko atie likolo na yo lelo okomi yo za lelo ko sakanaga te. Amen. Nalobi okomata mais sala attention. Amen. Nalobi okomata sala attention. Buka lolendo. Buka nini? Lolendo. Mususa zalaki kozwa ka $100 ele kaka komi na mbonge belé. Dima zo respecter ngoli suste. Pona nini akomi komona ke soki na pesa dim ya $1000 peut-être eze belé pour l'église wana bazwa $10 nde biloko ezo bomisa bato ebele na kati ya rêve lolendo lobana vaze lolendo mususu anatika veste ya kitoko vandise simomona akuvanda simate yo zomona ndenge na lati lelo te yo ni mam yo protocole osakana omona tikene ngana église na koma kopesa ba $100 lekisanga kuna liboso akomi ko gangela ba protocole bwaka fatrof docteur akomi na lola mbongo nyos papa tala mbongo nyos ezala 500 francs kaba omoni ndengo tia ngwana emati omoni ndengo tia ngwana na minito ezate. Ok, soko zondi mate. Mutu soka kufa kakendaga wapi? Ha? Akendaga wapi? Oyebite? Mutu soka kufa kakendaga wapi? Wapi? Soko kufa okenda wapi?
Mais yo soko yebi place ozokenda to sa nina. Mutu azali molimo te. Mutu aza mutu. Mutu aza oyo te, oyo eza box. Komema yo na monde physique, o opérer makambo na monde physique. Mais mutu aza na kati. Yere yo aza na kati. Amen. Soki obimi na box wana okendaga wapi? Emballage. Hein? Loba makasi. Wapi? Ok, to benga oka lola pour le moment. Paradis na lola. Amen. Siko, nini landaga mutu soka kufi? Hein? Ah. Siko, baluka tala voisin. Misala na église ezani. Kovana na kiti. Hein? Kovana na kiti. Soki nazoloba na ke offrande di munyoso pesa gawana e matagalikolo e kolanda yo ndima makambo nazoloba na. Acte nyoso abolamu. Acte nyoso abolamu semaine église. E kolanda yo 100% awa na mokili, 100% wapi? Soko sala gabiloka mike mike, ya mike mike nde kolanda yo. Nga nazo sala pona lola. Nazo sala pona komila kisate. Nalingi bana na ngai bazala beni. Amen. Nazo semele bango ba hamer, nazo tia ngo na ba compte na bango ya lola. Un jour bana na nga bazala na jet privé. Jet. Papa même atako tala pasteur azana jet privé ko benga yimu yibite. Eza epesa meli pasteur nyoso te. Okoko la mukate okomi pasteur okomi na jet te. Même mutuka ya pamba. Epesa meli mutu nyoso te. Biso nyoso to simbi ba Bible, mais pona nini pasteur oya zana jeep ya cher oya tambula makolo. C'est que oya yebi ko yiba koleka oya. Loba grâce. Grâce. Grâce wane utaga wapi? Epa nzambe. Yamba grâce wana. Nalobi lelo yamba grâce wana. Nalobi yamba grâce wana. Esika nyoso zali yamba grâce wana. Waka fa 3 fois. Grâce, mutu a matili kolo. Akuti mbonge za kuna. Nde place yambi appel. Jour mususu. Bazui mwasi na yeba pesi maladi ya makolo zoko kakotambola te. Mwasa koti shodela gene asambeli. Balobi yo il faut vanda kana vélo. Akei komona docteur balobi yo okotikala kotambola te ozokenda kovanda na vélo, basale na budget ya vélo. Tala mwasi ndenga zali. Boyebi jour ayaki apesa na $1000 tozalaki liboso bana ni bazalaki. Mama happy nazo sambola pona makolo na ekuna. Hein? Bozalaki? Omona kango? Ngana lobi na mama happy, na lobi mama happy. Zwa $1000 ngana zo sambela. Mutu asombi makolo na yo. Yo pe somba yango na nzela semence. Asali une semaine azoti ya tembe. Nga pe na vandi kimia. Era sentir que basombeli e vélo. Alors bina ko bali mbali lokilanga $1000 nakenda komona prophète. Kuna na sheria ka. Ayena yango na lobi tie yango kuna na kitunge kota na konti na yo. Atie yango. Na sima mama happy makolo. Na lobi aujourd'hui offrande fongoli makolo na yo. Ezali ko représenter Jésus-Christ. Ezali ko représenter kondima na yo. Fa dema tika kata sani. Atiki. Nine fongoli. Semence. Yozoloba Yesu. Yesu azana ni maloba. Pandeko botika ko sakana. Mutu nyoso alobaga Yesu. Kolobaka Yesu eza facile. Mais koloba offrande eza facile. Tile lo mama hapa tambola. Vélo tie zalaga na dépôt. Awa kalate. Hein? Bandoki aveni na bango basangani balobi ba betaye cancer ya kati. Mama pi akomi kopola na kati. Ayena ndaku nanga. Na lobi na ye yona mobali bo simba 3000 boya o les esprits de mort. Bazui 3000 deva mama Claire. Omoni babundisa ka mutu ya makasi soko za na histoire te babundisa ka yote. Omoni bitumbo zo mona eza histoire na yo. Il faut comprendre yango.
tika koloba bazoluka nini pa nanga ozana richesse oyo emonanaga na miso te efo yebango mbongo esalaka mutu te bandako esalaka mutu te mutu asalaka biloko wana eza nani ndoki abundisaka mutu aza na etware te bakotala bole azongenga bo atake gauche droite siko zala mutu ya losambo zala mutu ya koevangelize milimu nde wana kolonga bango zala mutu ya basemence makasi bayeda 3000 na simbi api na sambeli nalobi zonga batala cancer wana ekauki eza te amen eza te beta maboko eza te don't joke kosakana te a seed can make a way semence ekoko fungola nzela nga nalobi na bato ke prière ekotondisa yo molimo mais semence nde provokaka bozwi amen bwaka fa 3 fois bwaka fa 3 fois Jonathan a communiqué un message papa sakola nazoteka te nalobi teka mais soki azwaka $100 nalobi papa nazoteka te mamoko maloba emati likolo ya $100 wana na nyatie onction loba salini esalemaka bongo naza na posa ya mbongo non nazolakisa principe ndenge makambo esalemaka tika koya papa nalingi na teka papa nalingi na bala seki maloba ya pamba ya ofele lipamboli sans cause Jonathan soki naza na yo soki deya na simbi tala tali na se ngotala na seni souplesse ngotala na se olingi oteka nini yo kanisi bandoki bazotika yo si bazosalela okisi asimbi yango te eske nga nayebaka oza nango me nga nazomona oza nango yaka botala ebie o nini o eza kono alinga sala nini ok nazopesaka exemple soki nga na visite pa na yo naye na mbongo oyo okoyambanga nalobi nalingi nalala nakolala siko hypocrisie bosalaka ya nini pasteur oyo alingi mbongo yo linga mabanga yo kendo linga mabanga nga nalingi mbongo yo siko linga mabanga nga nalingi nasambela zwaka mabanga ministère etambolaka na mbongo mutu akosa yo te aseri alingi mbongo soki yo bapesi yo mbongo okosepela te okosepela te ono mutu azovanda aseri $100 ebele boye nini eza ebele devant nzambe oyo soki ekoti na kuna epai ya ntaba wana savo église ba 500 francs wana boyosele maloba oyo nazoloba tala kuna oyo kaka eleki nyonso eza kuna wana bopesi na volontaire mais oyo ezouta na maloba yo lingo simba bie oyo banda kokaba dollar banda kokaba nini omona ndenge ozotala yango namona yango kala papa pesanga na simba okosimba te okosimba yango te tombola loba lobi bie wana na osimba yango lobe yoka loba soki atana lokota yango c'est la foi na komi kosepela komi kofungwa tika ko bato soki moto azopesa ozoyoka kanda wana eza esprit ya pauvreté kakangi yo sepela yo un jour okotelema olobi papa problème ya église eza nini naye na $60,000 awa dimu na ngai yango mokolo wana ekomela yo otelemi na église obimisi 60,000 olobi papa campagne kodéranger bato te lipamboli ya campagne wana oyo ya masina église basala mais oyo ya triomphale nga moko kodéranger motu te nalingi bato bazoyamba yesu tu mapamboli ezala ya ngai mais yo soko ozwi 60,000 eloko ya liboso ozokanisa nini natonga ndako
ndako oyo kokufa otiki banoko babomi bateki omoseme yango na molimo okei kotikela banoko omoni funa omoni hotel eza mukolo nango aza oyebi famille makambo bazosala yango kure ezalaka te mikolo nyonso na tribunal soki loye ye oyo yanga kala te bakotekela nga oyo nakosomba meuble ya kitoko mais chaque jour tribunal mukolo eloka sa kufa famille oyo batikali nsima bazobomana na kindoki bazoyokana te mpo na eloko babimisela mbongo après nde biloko ozokenda koseme kuna Jonathan oyo ozomona ata kufi lelo na lola aza mokonzi munene oyo ozomona mokonzi munene mpo na biloko ya boye